Bandeko balingami bana na Nzambe, balandi ya 20 minutes avec le Seigneur, tozali kotonda lisusu Nzambe na tongo oyo ya le 14 août, wana Nzambe apesi biso sa kitoko ete tozala lisusu na présence mosantu na ye, tika ete kombo na ye ekumisama. Moko na oyo asi aselengwi pona koyoka liloba na Nzambe na tongo oyo, tika ete omilengele lisusu kofungulela Nzambe matoi, kofungulela Nzambe motema, ete liloba na ye ezwa eposa na kati na mitema na bino pe na bomoi na bino. Molobeli na bino na tongo oyo ya le 14 août ezali révérend Gérard Lilenge, ye oyo azali moko ya bapasteur na communauté des disciples du Christ au Congo, pe directeur général ya Ligue pour la lecture de la Bible na République démocratique du Congo. Na tongo oyo tozingolu, tozali kotonda ndeko molingami révérend évangéliste Moïse Manoki Bunda, pe bandeko banso baye bazalaka na ye na lisanga na kati ya comité ya 20 minutes avec le Seigneur, ezala na social, ezala na ba émission, ba animateur, moko na bino bandeko bopambolama Nzambe na nguya nyonso azipa bino na présence na ye, pe asalela bino bolamu. Pambola pe libota na révérend Moïse Manoki Bunda, oyo andima kosangisa na kati na lotomo pesa ye ebele na baumbo basali na yo, na bolingo na kimia na boyokani pe na bomoko. Bien-aimé, tobondela Nzambe liboso na kotanga liloba na Nzambe. Yawe Nzambe na biso, tozongisi nkembo lokumu pe epai na yo, po ete yo ozali Nzambe malamu. Tika ete kombo na yo ezwa nkembo na tongo oyo wana opesi biso pema na bomoi. Pambola pe eleko oyo tolingi kolekisa, ete liboso na yo nkolo kombo na yo ezwa nkembo. Lobela moko na biso, lendisa biso lisusu, lakisa biso nzela tokotambola lima, pe monisa biso boboto na yo, na kombo na Yesu Kristo nkolo mokonzi, pe mobikisi na biso nde tobondeli bongo. Amen. Bien-aimé, tozali kotanga na Ecclésiaste Mosakoli, Ecclésiaste chapitre 3, tokotanga verset ya liboso, pe topumbwe tokei kotanga verset ya zomi na moko. Ecclésiaste chapitre 3, le premier verset et le 11e verset. Tozali kotanga yango na lifa lancé na version ya 8 secondes. Il y a un moment pour toutes choses, un temps pour toutes choses sous le ciel. Verset 11. Tout ce qu'il fait est beau en son temps, et même il a mis dans leur cœur la pensée de l'éternité, bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu a fait du commencement jusqu'à la fin. Bien-aimé, nalingi nalobela yo likambo ya tango. Mais awa tozali koloba pas n'importe quel tango, parce que tolobaka yango likambo na likambo eza na tango na yango, likambo na likambo eza na eleko na yango, likambo na likambo eza na ekeke na yango. Pe tango tozali kotala okomona penza ke liloba oyo ya Nzambe uta ekomama ezali kokokisamaka, eleko na eleko eza na makambo tobikelaka, eleko na eleko eza na makambo tomonaka ya sika ezali koya mosusu yaka ezali kokoma demode, pe eleko na eleko ezali na ba réalité na yango. Ba oyo babotamaki na 1960 na kanisi soki bazali kotala lelo, bana o bazali kobotama na 2000, bana o babotami na 2005, bazali kotala réalité na bango, bazali komona ke c'est vrai eleko oyo toza na yango sikoyo na 2026 ekokani te na eleko oyo ezalaki ya 1960. Bien-aimé, kasi na kati na bikeke, na kati na bileko, na kati na tango, nalingi natuna yo soki yo ozali kotambola na tango ya Nzambe. Marches-tu dans le temps de Dieu? Parce que texte oyo ezali komonisa biso qu'il y a un temps pour toute chose. Il y a un temps pour chaque chose. Il y a un temps pour les choses qui se réalisent. Et Nzambe wana oyo azali ko commander temps. Est-ce que biso tozali na kati na temps na ye pour to réussir?
est-ce que tozali na kati ya temps ya nzambe po tozala na kimia? Est-ce que tozali na kati na temps ya nzambe po tobikela oyo nzambe azali kobongisa na bomoi na biso pe ezala te mpona kobebisa biso me mpona kokomisa biso kitoko, kokomisa biso malamu? Parce que na texte na verset 11 balobi tout ce qu'il fait est beau en son temps. Eloko nyonso nzambe abongisa, eloko nyonso nzambe azali kosala ezali kitoko na ntango na yango. Na eleko oyo tozali lelo, telefone ezali kitoko. Baye bazalaki na 1960 bazalaki kotindaka ba message ya ba telegram, bazalaki kotindaka ba message na ba lokole, bazalaki kotindaka ba message na ba phony. Kasi lelo telefone na eleko tozali pe na ba version na yango nyonso oyo tokoki kozala soki ba Android, soki ba iPhone, soki ba nini, c'est beau en son temps. Mais na tango oyo, est-ce que tango biso ezali kosalela biloko ya tango oyo ezali kitoko pe ezali kosunga na communication? Est-ce que nous sommes dans la volonté de Dieu ou nous faisons des choses oyo biso moko tozali kokanisa pe makambo oyo ezali kosepelisa biso na bomoto na biso, ezali kosepelisa biso na lolenge na nzoto na biso, ezali kosepelisa biso na lolenge ya ezaleli ya biso ya mokili, na lolenge ya mokili, kasi na lolenge ya bonzambe te. Bien-aimé, nkolo alingi o réfléchir na bomoi na yo. Est-ce que mokolo na mokolo tango ozali kobikela, ozali kobika na lolenge ya azali kosepela ete tobika na eleko oyo? Soki ozali na kati na bato oyo bazali kobika na lolenge oyo nkolo akosepela te, yeba ete à la longue difficulté kozala. Po texte oyo ezali komonisa biso na verset 11 ete nkolo atia likanisi ya bomoi ya seko. Il a mis dans leur pensée d'éternité. Nzambe atia na makanisi ya bomoto, atia na kanisi na motema ya moto, makanisi ya éternité. Est-ce que yo ko vivre éternité? Oko vivre yango ndenge nini? Parce que la pensée de l'éternité est dans l'être humain. La pensée de l'éternité est dans la foi humaine. La pensée de l'éternité ezali oyo bato basengeli ko bikela yango. Koyeba ete même soki lelo nazali kotambola na mokili oyo, nazali kosala misala ya mokili oyo, nazali ko jouir na biloko ya mokili oyo, nazali ko jouir na bisengo ya mokili oyo, mais nayebaka ete un jour nzambe akobenga ngai parce que na tango oyo ya apesaki ngai nasalaki oyo ya alingaki. Tope kokanisa ete un jour nzambe akobenga ngai pona kozala liboso na ye na tango oyo apesaki ngai po ete nasalaki oyo alingaki te. Il y a toujours un jugement pour toute chose. Bien-aimé, texte oyo nzambe atia biso pensée ya éternité. Na verset 11 bazali koloba tout ce qu'il fait est beau en son temps et même il a mis dans leur cœur la pensée de l'éternité. Nzambe atia pensée ya éternité. Oyebi yango ke okokufa. Ata soki pe tozongi na ba oya bakoko na biso ya ba pensée ya ba bantu, na ba pensée ya ba africain. Okomona ete likanisi ya au-delà ezali. Likanisi ya bomoi mboka ya bawei ezali. Likanisi ya bomoi oyo ezali bomoi eleki, bomoi oyo tozali kobikela na nzoto ezali. Kasi bomoi wana bien-aimé okoki kokota yango kaka na lisanga na Yesu Kristo. Okoki ko vivre une bonne éternité kaka soki ozali ko marcher dans la foi en Jésus-Christ, soki ozali ko marcher dans la communion avec Jésus-Christ et le Saint-Esprit, soki ozali ko marcher dans l'observation, dans l'obéissance à la parole de Dieu. Parce que le meilleur temps, le meilleur moment, le meilleure circonstance, c'est la parole de Dieu. Dieu nous apprend comment nous devons nous conduire na kati ya monde oyo. Et texte oyo ya Ecclésiaste chapitre 3, ezali texte oyo epesaka nga makanisi ebele, epesaka nga mayele ebele, po ete yango ezali texte oyo ezali koloba na bilenge, jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur, mais sache quand tout le jugement viendra. Oui, ceux qui ozali jeune po ozali kolanda eleko oyo, mituna eske ngai na jeunesse na ngai nazali kotambola na temps ya Nzambe.
Et marcher dans les temps de Dieu, c'est marcher dans l'obéissance à la parole de Dieu. Marcher dans les temps de Dieu, okoki kosala yango te, soki ozali kotambola na kotosaka liloba na Nzambe te. Et ba jeune oyo batangaka Biblia te, ba jeune oyo batosaka liloba na Nzambe te, bazali ba jeune oyo bazali déphasé, exposé à la mort, déphasé, exposé à la destruction. Okoki na yo ko gagner mokili. Jésus-Christ a dit, que sert-il à un homme de gagner le monde s'il perd son âme? Jésus-Christ a dit, que sert-il à un homme de gagner le monde, de gagner les hommes dans le monde et de perdre son âme? Bien-aimé, la pensée de l'éternité, c'est la pensée de la vie éternelle. Où passeras-tu ton éternité? Ça, c'est la grande question. Nathan Yanzambe, ezali lelo oyo tango tozali ko vivre, nde tango tozali ko sala choix ya kotambola na Nzambe, choix ya kobéir na Nzambe, choix ya kozala oyo azali komi préparé pour une bonne éternité. Et texte oyo ya Ecclésiaste na verset 11 ezali ko continuer. Élément ya misato, balobi bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu a faite du commencement jusqu'à la fin. Moto azali ko comprendre te makambo Nzambe azali ko sala. Nzambe alobi yaka ndimela Yesu po obika. Kasi moto alobi kondimela Yesu ofele ngai ifona kenda ke église na pesa ka ba offrande. Yo bongoli oyo eza mokano na Nzambe. Bien-aimé, le Seigneur a mis l'éternité pour moi, a mis l'éternité pour toi, a mis l'éternité pour nous qui croyons en Jésus-Christ. Et nous devons marcher dans son temps. Bien-aimé, le temps de Dieu, c'est le temps où les choses s'accomplissent parfaitement dans notre vie de chaque jour. Le temps ya Nzambe, ezali temps oyo, makambo ezali kokokisama na lolenge ya malamu, pe ezali kosalema na lolenge ya malamu, po biso tozala na kimia, biso tozala na esengo, biso tozala ba oyo tozali kokumisa Nzambe, biso tozala ba oyo tozali konetola Nzambe. Il y a 4 principes ya temps ya Nzambe. Soki olingi vivre yango, otosa yango, Nzambe akomema yo, kino akokotisa yo na kati ya ba bénédiction na ye. Principe ya liboso, il y a un temps pour toute chose. Eloko na eloko eza na tango na yango. Kokende mbangu te, kowelela te, ko rivaliser te. Bien-aimé, Dieu organise des choses pour ta vie. Dieu a un plan pour ta vie. Dieu a des bénédictions pour ta vie. Mais kowelela yango te. Soki oweleli yango, oko rate. Wana ezali principe ya liboso, po tozali kotanga na texte na biso wana, ya Ecclésiaste chapitre 3, verset 1. Il y a un temps pour toute chose. Deuxième principe, ce que Dieu fait est parfait en son temps. Oyo nkolo asalaka ebonga. Yango esengeli okangama na ye po ete asalela oyo makambo ezali parfaite. Asalela oyo biloko ezali parfaite. Asalela yo mapamboli oyo ezali soki ozwi yango ewumeli. Parce que soki Nzambe apesi, Bible elobi, il ne fait suivre d'aucun chagrin. Oyo Nzambe apesaka ezalaka na mikakatano te, ezalaka na kolela te na sima, ezalaka na koyimayima te. Ndenge tomonaka bato akendeki epai ya nganga, nganga apesi ye kisi, abandi kozwa mbongo, abandi kolia bandeko, ekomi bilelo na kati ya famille. Epai ya Nzambe ezalaka bongo te. E lokola Nzambe asalaka likambo nyonso na lolenge oyo ekokisami, na lolenge oyo ebongisami. Bien-aimé, esengeli toyeba ke na vie na biso tosengeli koluka volonté ya Nzambe. Koluka volonté ya Nzambe na bosolo. Koluka volonté ya Nzambe na lolenge ya contrainte te. Koluka volonté ya Nzambe na lolenge oyo ezali ke tango tozali kotambola. Toluka volonté ya Nzambe na liloba ya Nzambe pe na libondeli. La vie de prière, c'est très important. La vie à obéissance, à kotanga liloba na Nzambe, la méditation de la parole de Dieu et l'obéissance à la parole de Dieu, c'est très important. La vie de prière, l'intercession, c'est très important. Koluka volonté ya Nzambe. Ezala fardo te, sala yango na bolingo, sala yango na motema ya kimia. Dieu ne commet pas d'erreur. Dieu ne fait pas de ratés. Troisième principe, l'être humain est limité dans sa connaissance des choses qui vont arriver en leur temps. Moto azali limité.
moto na connaissance na ye azali limité pour na koyeba makambo ye kokoma na batango na yango. Principe oyo ya misato ezali komonisa ke esengeli toujours yo moto mwana na nzambe oyo ozali mokristo esengeli ozwa tango olingi koloba likambo, tango olingi kozwa décision, tango olingi koluka ozwa réfléchir malamu po likambo nazali kosala ekokokana na mokano na nzambe, likambo nazali kosala ekokokana na oyo nzambe alengela na bomoi na ngai po na avenir na ngai ezala na kimia, ezala na esengo, ezala avenir oyo tango navandi boye nazali komiyoka pe nazali komisepela. Dernier principe, quatrième principe, il y a un temps de jugement pour toute chose. Ezali na eleko oyo kosambisa maekoya. Pona makambo nyonso, ezala ya malamu, ezala ya mabe. Nzambe akoya ko peser ce que nous avions fait. Pona salaki, est-ce que zalaki malamu? Intention nini nasalelaki yango? Est-ce que nzambe asepelaki? Bien aimé, c'est en ce moment-là, o biso to sengeli pe ko banda kotala ka conduite na biso. Kengelaka conduite na yo yomoko. Batelaka bizaleli na yo yomoko. Bien aimé, kolingate ozalaka moto ozali koyokisa baninga pasi na bizaleli na yo na bamakambo na yo nyonso ya mabe mabe. Nkolo azali na posa na yo, nkolo alingi yo, tika ete opesa ye motema na yo, oyeba ete na bomoi na yo sengeli o développer ba comportement yo kozala ya malamu, yo ozala na posa ya kosalaka malamu pona lokumu na nzambe. Pona lokumu na yo te. Nzambe wana oyo azali kosalaka makambo nyonso en son temps, soki opesi ye confiance, otamboli na se ya mobeko na ye, otamboli na se ya liloba na ye, bien aimé ya nzambe rataka te. Ya nzambe rataka te. Le temps de Dieu ne rate pas. Na Habakkuk chapitre 2 verset 3, balobi, la promesse de la prophétie s'accomplira certainement et korate te. Yo pe soki otikali na liloba na nzambe ondimi Yesu, kangami na Yesu, ozosalela Yesu na bolingo, na boboto, na motema ya esengo, ozali kobatela mabeko ya nzambe, maloba ya nzambe, bien aimé, yebaki ya nzambe korate te na vie na yo. Parce que le temps de Dieu, Dieu fait chaque chose en son temps et ce qu'il fait est parfait. Na kombo na Yesu Christo. Amen. Soyez bénis, que le Seigneur vous accompagne na journée à lelo esika nso bokozala akokisela bino oyo ezali conforme na mokano na ye na tango oyo abongisaki pona mokolo ya lelo ya le 14 août 2026. Que le Seigneur vous accompagne. Bye bye. Zamala